Mosala na biso oyo, pasi na biso, nzala na biso, esengo na biso, c'est vous. Bokoyeba yango ntango tozwaka. Ngai so nazwi marché, esengi ke nazala na yugo, naliaka na bato. Yango omoni, à chaque fois nalelaka mingi te. Les orphelins que je prends en charge, mais bon, si soki baza na problème, je me sens blessé, naza blessé. Banda bomwana, banda bomwana nga nazaka lokola manga sende teli, eza likolo, moto nyonso aza na besoin bambango bangi ekitalia na ye. Donc je pense que vous avez compris ce que j'ai dit. J'avais monté un spectacle le jour wana, natiaki moto na moto na place na ye par rapport à baassociation na biso ezobima oyo ya mendicité ya tutututututu. Bon, les gens ont dit que c'est ça, mais moi je ne crois pas ça, parce que na mwana Nzambe nakanisaka biloko wana te. C'est notre travail d'éduquer la masse. Si on est là, c'est pour éduquer. Alors je ne peux pas faire quelque chose pour nasala bato sentiment te. Soki pole aosala mabe, nasali likambo, pole aosala mabe mpo pole place aovanda be eloko babeti babeti yango nakoma François Mivanga. Oui, le plaisir est pour moi de savoir très nombreux à suivre toujours c'est El News TV, mon pépé Sika de Christelle La Rose, Mamouli de la presse congolaise. Kande bozomona boye toza liboso hôpital, te ko rendre actrice na biso tolinga mingi na kombo ya mama Mindondo et toyokaki nouvelle que azobela, azobela makasi. Yango toye na consort na nga Tania ko rendre ye visite na hôpital. Toyokaki ba nouvelle que asali crise, azo reconnaître su bato te, asali tout na esika moko. Lokola biso toza famille, toza bandeko na ye, ba petite sœur na ye, kande toloba ye aza petite sœur na biso, biso toza ba petite sœur na ye, tokoki te na Tania akoka toloba te. Moi aussi tonoka nouvelle oyo na ye, vraiment na triste, na tristesse makasi, parce que c'est notre copine, comme on l'appelle toujours. Yango toye korendre ye visite. Bozape te, tozwa ye moko na kati, tosala surprise malgré ayebi mpe te. Nazwi consort na nga Tania, nabi tokende torendre ye visite. Tania, oza tala mwa 2 mois oloba te, malgré oboyi na yo kutu kosala ta intervention. Bon, ya oloba eza te, mais mpasi kaka na motema. Ya koloba eza te, nayoka mpasi parce que kotala mama Mindondo ndenge azalaka, ya Solange, ndeko na nga moyanzi, donc c'est une grande sœur propre vraiment. Bon, ntango nayoka ye nouvelle wana, ntango obengai nga, esala ye ngai te, zela nga tokende otala ye. Donc on est là, mingi oloba eza te. Merci Airmax. Sunga biso tokota na kati, tozwa baimage et puis on se retrouve juste après. Merci. Bonjour, bonjour. Bonjour. Toluka mama Mindondo, aza aza na kati. Bonjour. Bonjour. Ah, ok. Yaya de yaya. Nini? Qu'est-ce qu'il y a? Yaya de yaya. Salamu par rapport nde nayaki na lelo, ça va mpenza, Nzambe asali. Eza vraiment nini? Bon, naye na problème ya tension. Yaya, sikoyo eza vraiment nini? Ouais, tension na mwa battement de cœur ezalaki rapide, na ekuti nga na bamwa ba maladi kaka te pepeta te na nzoto. Mais ça va par rapport nde nayaki na nde naza lelo. Je pense que si tout va bien, médecin opesa encore, nakobima mpe lelo belo. Parce que nga naokanisa obengi jour wana, ntongo obengi nga kuna, oyebi biso naoya, nayaki te parce que tokenda ye makambo ya nani, ya mama Ewaso, nabaki nyonso nasilisi nde nayayebisaki. Sotelaki makambo. Ya nini kasi, biso tokendaki makambo ya tobino so tosisi toya, to nayoki ke tofetaki mercredi wana, après fête nde. Jeudi nde sikoyo makambo nyonso ya maladie eye kotungisama. Voilà. Otaki obela nini lisusu? Yo motu tosali no émission, dernière émission tota kosala no awa. Nabi nini su Nzambe, nayoki na ba réseaux sociaux mamindondo baposte bafoto na yo, mosusu azo bokufi, bamosusu baoloba ebele ebele. Nabengi Tania, Tania bi non, il faut toya. Nese zela bisa zela nga na sokoli te, na zeli ya sokoli nde omoni toyeba. Nzambe vraiment. Bato baposta bafoto, omoni ntango baposte bafoto mpona oya na nga, bazobakisa yo mikolo. Amen. Bazobakisa yo mikolo. Bazobakisa yo mikolo parce que bato wana boposte motu na akufi, boposte foto. Nautokaisa bango émission moko nasalaki na ngai na atente nakufa pampa te. So bazela ngai nakufa, bango mo bakokende na bango parce que naza Nzambe. Nzambe ayebi pourquoi naza wana. Ta nanga mokolo ekoki koki, mais lokola na ekoki te, moto akoki na na droit obendanga takele nanga jamais. Jamais. Eza maladie eye, Nzambe akosunga nga, ça va passer. Mais souvent je même ba visite quand même ya ba ndeko na biso artiste bazwa kotala. Bon, bavisite mpenza comme tel te, na plus na bana nanga troupe, bana nanga troupe nanga na famille na ngai. Donc je dors avec mes enfants, ozomona na grande soeur aza libanda. Oza na lox? Ouais, te, oza na lox te, grande soeur aza monene wana, grande soeur nga nalandi. Oyo nyonso etikali eza bana nanga troupe, donc naolala na bango, mwana nanga troupe. Ok, mwana nanga troupe. Donc ya bana eza kaka te oyo bauti na libumu na yo, obe bauti na famille na yo quoi. Comme bandeko na bacomédien, ils ont leurs préoccupations, ils sont pas obligés. Kalunga était ici, Tito ya kotala ngai, so babosani te na misusu. Na bandeko na biso ya association. Association bayebi. Bato association bayebi, mais vieux Masumu aussi est malade le même moment que moi, il était à l'hôpital, donc il pouvait pas, akoki kotelema même bazotelema te. Donc voilà, retenir baninga rigueur te, ils ont leur propre problème. Moi oloba te ke o moninga ye te, pourquoi boye te. Donc bakisi kutu ndambo oyo nga nazosalela, c'est Bodo qui a acheté, parce que hôpital oyo eza ya camarade ya Bodo, toza mpe affilié awa biso bacomédien na kati. Nde Bodo abaki je prends quand même une partie ya bakisi ndazwi. Donc voilà. Ya conseil ezaka, omoni déjà kwa batension bongi ya maladi. Faut éviter. Faut éviter koréfléchir. Yo nde artiste mabe nokolela, ozotya makambo. Oza grand artiste, oyebani, oza na kombo, olela poani kotya basusi, pourquoi? Ça va passer. Bible elobi na bacirconstance. Nde elobi oti likambo okanisa le mosu na janvier. Oui, ezalaka bongo na décembre. Okanisi me na janvier, vandisa décembre, novandika bokolo bokokei lokolo. Alors totika nde kokanisa, tika kokanisa. Mais badocteur awa, ça va, bazwa soin na yo bien, bazwa soin na yo vraiment très bien. Très bien, très bien, très bien. Bon, bato RTNC bayebi? Oui, bato RTNC mpe bayebi, mais hôpital RTNC, prise en charge nango par rapport à awa, parce qu'il y a un médecin permanent, médecin oyo azolandelanga mpenza mpenza. Awa suivi eza bien? Ça va, awa vraiment naza à l'aise. Donc prise en charge ezalaki vite, yango omoni ke na RTNC mpe ekozala vite, mais sauf que le temps kolongwa ndako okende kuna na ndenge esalaki nga wana esimba te. Mais ici vraiment basoigne ngai na papa na médecin. Oyo Mindondo, bato mosusu mpe balandi ndenge bamoni ozobela, babi peut-être jalousie ya bacomédien, mpoka le même jour ya feti, bato mosusu bamonaki yango un peu suspect. Bato basali? Bamoni yango un peu suspect par rapport outika feti, moko crise, hôpital, oui. Perdre connaissance. Et puis pourquoi quand nga na vie? Pourquoi yo moko na Après, oui, parce que ezalaki na eloko moko elekaki, parce que biso ozalaki na conférence de presse mo esalamaki mpona mami. Bon, ce que j'ai entendu, j'avais monté un spectacle le jour wana, natiaki motu na motu na place na ye par rapport à baassociation na biso ezobima oyo ya mendicité ya tout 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 tout. Bon, les gens ont dit que c'est ça, mais moi je ne crois pas ça, parce que na mwana Nzambe nakanisaka biloko wana te. C'est notre travail d'éduquer la masse. Si on est là, c'est pour éduquer. Alors je ne peux pas faire quelque chose pour nasala bato sentiment te. Soki pole aosala mabe, nasali likambo, pole aosala mabe mpo pole place akovanda be eloko babeti, babeti yango na komba François Mivanga. Mpo na changer. Bon, voilà un peu ça. Et bon, les gens ont dit que eza par rapport à yango, parce que nasalaki yango, yango wana ekomi boye. Mais moi, je ne crois pas. C'est ça kaka ke nabokolaki mwa maladi moko na nzoto. Amen. Sans ke nayeba. Tout à l'heure tokotoloba na bino, okanisi likambo na janvier, mais na mars esali yo likambo mosusu. Donc voilà. Mais bon, nayebisi Nzambe, eza mbasuka. Nga sikoyo naopesi yo conseil moko ya so. Pardon? Naopesi yo conseil. Omoni, Nzambe na lona nde tozala. Soki azokolamuki na ntongo, omoni opemi, seke Nzambe aza ayebi le pourquoi apesi yo pema. Donc Nzambe aza zoba te apesa yo pema. Sikoyo yo, sikoyo oyo osala, il faut tika okanisa, parce que Nzambe azalaki na ntongo, apesi yo pema, apesi yo makasi ya kotambola, oza capable ya koluka mbongo, oza capable ya kozwa tu oyo oza nango mposa na maboko. Sikoyo yo kokanisa pwani sikokanisa. Oza kaka moto ozalaki na nini ya standing moko ya vie. Nayebi kobunda na vie, nabundi na vie, nabundi na vie, natangisi baleki na ngai. Oyo asuka aza avocat. Otangisi baleki no, eza mpo bango mpe na suka basunga yo. Mais ils n'ont pas, ils font pas ça expressement. C'est pour cela nakoma otuna Nzambe: Seigneur, j'ai pris ma jeunesse, natangisa libota, nalesa bango, nabokola bango na bana na bango, na retour nazwa quelque chose. Pourquoi bana basisi baclasse, baozwa mosala te? Oyo alandi. Mais yo ozala su te ya famille te? Obi? Yo ozala su ya famille te? Te, nazala su na famille te. Parce que yo koma Oui. ya Nazala su na l'État. famille te, mais okoma ya population. Nakoma yanga ya population, na continue mpe kobokola bana mosusu mpe ya libanda libanda na tuku nanga. J'ai des orphelins que je prends en charge. Mais bon, si soki baza na problème, je me sens blessé, naza blessé. Donc sikoyo neta oyo ozokomela Eza dû ya nini? obokola biso. Tania, toto. Nzela na sikoyo neta oyo okomela oyo. Obokola biso mpe nde. Toza baorphelin, obokola biso nde. Mais oui, eza mosala Nzambe ati yana moto mosusu Nzambe atindi ko asunga kala lokwa yo boye. Sikoyo neta oyo okomeli, ndenge ozokoma, oza na hôpital, osalisa biso. Mais bon, mpasi oyo nayoki, nandimi te na kokanisa lisusu makambo. Amen. J'ai C'est souffert. ça, oui. C'est bon pour moi, quoi. Nazwa traitement nanga, nakoma dégagé, traitement loko esili, nakona ndako. Omoni, so oza no makasi, oza capable ya kosala nyonso. Lokola sikoyo na miniti oza pénalisé, na miniti oza na groupe mibale, bakoni nayebi ke yo moko ndongo obina, parce que yo moko motivaka bana na yo moko. Soki oza wana, obeta badanse na biso ya bayanzi wana wana, obeti yango mpena ekiyanzi nyonso. Siko na miniti bakoyo propre moko eye sikoyo, parfois au Maroc ou bien nalobi to Lobi. ya Solange. Bien, allez bien. Po mardi toya na mardi. Mardi photo. Oya na rete na monu na re bato baolanda biso, bamonu mpe na rete mardi ya Solange, ata obina te, mais ozala wana. Nazala na répétition, nazala na répétition. Sikoyo ozosala te, nazwa sikoyo basoin nyonso à part Bordeaux, omoni te que Kamo kaka naobundabunda. Donc Ministre ya genre. Mpenza, donc nazala même pata na 100 francs lisusu. J'ai pas l'argent. Il faut sortir. J'attends mon salaire, je suis fonctionnaire de l'État, j'attends mon salaire de fin du mois mpona yeba kose ressourcer, nayeba de nakovivre comme nazalaka moto ya bato, naliaka na bato, omona mbongo ebele. Mais bon, ngai aliaka na bato, nalalaka nzala te, nalalaka nzala te. So nazangi na 12, Ministre en tout cas culture 16 heures. Aza before ya rendre visite, nabandi peut-être na baimage oyo azwa ata social otala, parce que oza artiste monene ya mboka na biso oyo biso torespectaka. Okita nao na age ya mwana 12 ans, donc tu es différent na bamama nyonso tomonaka lelo ya kala oyo bazala baorgueilleux. Mais yo moko na mosala omotivaka biso, biso mpe toza na yo. So balembi yo, biso moko ata cotisation tanya towanda otambola na kaye kaye tia mama na biso, parce que toza na besoin bato lokola bino, tozala na bango ti lelo po vivre susu longtemps, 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 mpo ozala exemplaire comme t'es toujours exemplaire. Moto no aloba mabe na yo te. Baloba, tolobaka mabe ya moto so aza te, mais yo balobaka mabe no te, balobaka bono sa mama bien boye na boye social. So amoni mpo biso toya bacopine. Akopi na biso, donc atie mwa mouvement, atie mwa mouvement po oyo akopi na biso. Akopi na biso. Ngamona bengaka bino, mais yo ovandi bo mosala eza koto, bato bazozwa baimage te. Ana si natindaki mutu wana ya président. Faut travailler toujours en complicité na presse. Omoni mosala na biso oyo, mpasi na biso, nzala na biso, esengo na biso, c'est vous bokoyeba bango. Ntango tozwaka, ngai so nazwi marché, esengi ke nazala na yugo, naliaka na bato yango. Omoni, à chaque fois nalelaka mingi te kote wana mpenza, nalelaka mingi te. Nanga na problème ya naza na moto ya tafuna tafuna pampamba te. Donc soki nazwi, nali nazwi mpe te, navandi na 2 minutes na nga, nalali, la vie continue. Oyo eza plus important, yango wana. Alors, mama Mindondo, question mo eza awa, baza vraiment question te, eza kaka nde toyokaka bato. Moni motu oyo azalaka étoile, toujours bitumba ezalaka. E toyebi ke nzela babundisaka mingi, même na bakonzi na biso na basongisongi, bakonzi kotia basongisongi ya motu moko akozala na nde kosunga yo. Nakotanga nkombo te, mais toyoka. Kotia mwa songisongi, motu moko akosunga yo. Parfois kozala cause ya makambo wana te, lelo ekomi na se. Papa, nga naza banda bomwana, banda bomwana nga nazaka lokola manga sende teli eza likolo. Moto nyonso aza na besoin bambango libanga ekikalia na ye. Donc je pense que vous avez compris ce que j'ai dit. Moto mosusu abotama, c'est quelque chose qu'on est avec, on ne force pas la nature. Moi, je ne force pas la nature, je suis bien avec tout le monde. Nayebi ke naza africaine. Si j'ai un problème na yo, l'arbre de palabre ezali, tokotya kiti, petite sœur evanda wana. Obeti mabe mpenza, obeti mabe. Donc bon, ata ata nasalaki yango boko na bobo, tobongisi, esili, point barre. Esa passe komona te. Elobi so omoni ya Solange, okanisa okangeli okanda te, eya nango kaka ndenge nanga. Oui, étoile babundisa yango. So nazalaki na étoile te, ebundama te. Banga batalanga kaka bolokwa zobazoba moko na balabala. Banga bakitenga te, banga kipe toke manga kopola mpenza, donc baokipe te. Donc voilà tout ça. Donc mpona kozala bien na vie, faut kozala luka kimia na moto nyonso, même mwana moke, même mwana moke. Nga bana nanga tuku nabengango babébé, mon bébé, sont pas mes bébés. Bamisu mpe tokozala bambula moko, bamisu mpe akozala baleki, mais naobengi bébé. Pourquoi? Pour le mettre à l'aise. S'il est à l'aise, akozala na facilité akoyebisa yo tout, tout ce que tu veux. Maman, j'ai un problème. Maman, naza na problème boye. Maman, naa na problème boye. Nakenda, nga akenda kolala na hôpital na bato nayebi te. Voisine apike, nakelala na hôpital, mais nga lelo nabengi, baobengana kutu grande sœur ke na yo, biso olala na mama ya biso. Parce que ozala bien na bato. Efuti nga parce que nasala yango, nasalaka yango mpe même na bacomédien, nasalaka yango, nasalaka yango. Mais na monde na biso nde ya art dramatique, il y a trop d'ingratitude, ça c'est vrai. Ekomisa motu neti ngai. Nalobaki yango na ntongo, nalongoli yango, nalobaki na ntongo, nabi je ne peux plus aider, mais comme eza yango kaka eloko na ngai. Okosala yango te. Motu mosusu abotama na ye bongo, evandisa abotama bongo, ata ozwi décision. Obikena mona mbosalanga na opesa su moto eloko te. Omoni surtout ka déjà osali, parce que eza elomo ine babotama nango. Moto mosusu ata mwa moke de bas âge, omonake moto akabaka te po apesa eloko, aopesa te, napesa te ti mpe akokola, akabaka mpe ade mpe bomwana ye akabaka te. Mais toyebi ke Nzambe, Nzambe aza na yo. Mpona mosala ozo osali na mboka oyo, Vanessa, so nayebisi yo, bato bazwa kolela mpo tia ye na nzonzi. Akosa kotika mosala yango ezali azolela. Otali bona na difficulté, bona bonzonzi bakotandama wana na ndako. Nga na nalamuki te, batianga na nzonzi. Lelo mpe na karbo aoleka na kaka biso otambolaka makolo, ça fait mal. Ola aide oyo alobi mabe. Aza ata na niveau oyo ya mosala oyo oza nango te, mais ozwi opportunité moko, ozwi opportunité moko. Nzambe abi d'abord. Kotambola na mama Olive wana ezalaki opportunité. Moi, j'ai loué l'Éternel parce que esalama jamais. Elle n'est plus là, hein. On est, elle n'est plus là. Tokende kasi. Elle n'est plus là. C'est une femme oyo Nzambe alobaki tika ata bato yango bazanga valeur bazwa valeur kaka biso moko toketambola na mwa somisomi na biso, toketambola mwa likambo na biso, olingi te moninga kende baaccrochage banini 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 babiloko wana nyonso te. Ayo biso mpenza moi eh, matsa climati matsa split voiture na atinda nga na mata wa Nzambe qui m'a dit de monter ici. Donc tu sens Tu es génie. Mais ozoyeba ke mwana azofukama. Abosani. Mpona apesa rôle principal, azofukama parce bango tu po akoloba lia na maboko na nga te, Nzambe aoboma bango tu lia na maboko na. Je te dis tout, j'ai tout fait pour que bana na babana nyonso théâtre babima. Moto aza reconnaissant eza Ursile. Aloba nga na bima mindondo, moto aforma nga Sila Mindondo eleki mpe na biso moto akopesa mbongo na maboko. Reconnaissance, reconnaître bien fait ya moto wana. Bandimaka. C'est ça. Mais misusu, oh. Donc neti ya mbulu te, neti bokokoma mpe place moko boye, abali nakita croise lokoloko. Mais nga soki natelemi, mama alingai natelemi, mama vanda. C'est question d'éducation. Bautaka nango na ndako, bayaka kozwa ngo na mosala te. Donc voilà un peu la situation. Nzambe azali. Une semaine toujours sali na hôpital, mais ça va quand même. Na biso plaisir na biso ezalaki que toya kotala tokuta ovandi boye, ça va, Nzambe akosunga, obima na yo. Navandi, donc aza kosokolanga mpenza, kosokola makambo nyonso, kosalelanga makambo nyonso tu, batomboli oyo bakende na nini le nayaki. Mais leka nazwi deuxième jour ya traitement, nga moko naboyi na kotelema. Nga na une femme battante, je dois me battre dans la vie, je dois. Si je dors, c'est toute la famille qui va dormir. Si je dors, c'est toute la communauté artistique qui va dormir. Nakendanga nasala mosala na ngai. Donc vraiment, sans blague, nayesa bombela bino te, YouTube ebongi mosala. Nga ndenge baza kotinda mbongo, ozomona babillets, c'est moi Solange tindi mbongo, naponi bato, naponi bato, bosali mosala, bozwi cachet. Mais lelo na YouTube, mais on continue de le faire. So ozosala te, ozokita, ozokita na se. Voilà un peu. Oui, merci. Et même de papa komisana nayebi tolingo clôturer conseil ka ya suite ezali etake petite sœur lebeli omo boye ntango oyaki baosokola okotela lelo tokuti baosokola te, ofandi, oza capable ya kokende mpe tika ozwi. Par là, il faut lelo quelque chose, c'est pas que parce que olobaki ke na otelema te, c'est Dieu. C'est Dieu. C'est Dieu. Donc Nzambe nde alingi alobaki no aza nano na posa, parce que Dieu parle d'une manière différente. Biso tozoloba, mais tu ne sais pas, parfois Nzambe nde moto atinda ye biso toya toya kopesa bamessage oyo. Donc eloko ya malamu, ntango Nzambe apesi yo makasi, c'est que tu as une autre vie nouvelle. Amen. Donc oyo to elekaki, balobaki, basalaki, toza na pouvoir ya sika. Donc ce qui est important, toza na pouvoir ya sika, c'est que makambo mpe ya sika to mosusu esalemi ekoya kaka parce que toza na ngani. Eza te mpe ozwa kanda, otyanga motema ka mona vi motu mosu akamwa kaka. Eza motu moto olanda Renaissance, soki na Vita atieka Renaissance e topoli, akei kanda kamo topoli, akei, il est parti, akufi. Vraiment, faut pas kotiaka ka ngai ka nde basali boye, ka nde basali nga boye. Non, oui, il faut pas faire ça. Nazwaka choc moko eleka mikolo navanda todiskutaka na mpe parce que osati ke petite sœur oyo bande kosunga asali soki eloko moko, soki ozalaka deja na bachoc oyo nazalaka nango déjà, petite sœur ana asala eloko moko boye, natika ah lobi nango, je jure, nakweya na se. C'est ça. Nakweya, ekomi soki olali boye naotelema, nzoto mobimba pasi. Donc soki balingi natelema, fo basimba nga, basimbi nga, bazwi batele to baotelemisa, ozoka nzoto pasi, nakoma otambola boye. Gastrite eboma. Tika, Nzambe ayebi nini abongisi liboso na yo mpo aopesa souffle de vie. Sikoyo yango nde eza important. Nde ya très important. Bato te bakosala, bakosala te, bakati yo maboko te, bakati yo, bakokata yo te makolo, mais so oza na souffle de vie, Nzambe ayebi kaka ndenge ozangi maboko ani elongi osala. C'est un peu ça, nayebi ke bafan na yo ebele, parce que souvent so natie émission no na YouTube, so ezaka nkombo ya Mindondo, bato ebele bakota, baclique, baclique j'aime, bapartage ebele. Elakisi ke na poto, po ebele awa na kini eza moke, bato batala YouTube, mais na poto bato ebele omoi otie bavues ya ebele ebele vraiment. Ma Mindondo, ma Mindondo, mais to bamoni message wana na YouTube, esa bango mpasi. Oloba yango nini? Oloba na bango nini? Parce que tonto tika okozwa mwa temps kose reposer. Tolobi so fai, tolobi so boye po depuis tokuti olali, olali, ovandi bino kaka boye, olobeli o te boye nde eyebango ta mpe biloko mosusu ezala na kati, ebima bima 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 po esali o mpe bien. Ok, na bafani na nga nyonso, soyez tranquille. Tintin d'Afrique azali, nakufa pamba te. Amen. Naza na ngai, nazali, je suis là. Eza nzoto eningani eningani. Priez pour moi, parce que là eloko oyo eza mwa mabe makasi ekomi. Akufi, akufi wana moyini Satan azoluka yibanga, mais Nzambe comme aza suprême, il est au-dessus de tout, il est au-dessus de tout. Aotala ye, aokende liboso na nga, nga na okende liboso na ye te. Nzambe, na okende na moment na nga. Nkolo alobi ke mama ekoki, hein, vas-y ma fille, je te libère. Mais na mpona kopesa moto plaisir na ekosalama te. Donc voilà, soyez serein na baprière. Bandeko na nga nyonso bozala na poto, bafani na nga na baoyo bolingaka nga te, mais Ndondo alobi alingaka bino nyonso. Ah, wana ya devoir. Donc voilà. Wana opesi bango devoir, donc yo olingaka bango. Non, e na eloko oloba te. Donc merci kaka ndenge mama yambi biso, ya na biso, master na biso, copine na biso. Donc babonne question kaka. Donc mardi tant toya tomondele. Pas de problème, pas de problème. Esali biso plaisir ndenge tokuti Mindondo boye. Merci na bino. Mabe Nzambe akofuta bato botya toujours bozoposte makambo. Oyebi moto wana te, kosola na ye te, oyebi place avandaka te, mais non, pourquoi ozozwa audacité yo so sikoyo baporte plainte na kolo site, na site na Vanessa ya Barcelone moko? Oyebi ke bajournaliste ya internet oyo babiso totiaka biso nyonso du mal, mais makambo mosusu tosala, toyebi te ke un jour okokuta trop cher. Yo ozotya titre ya moto akufi, oyebi ke motu wana okoa mami Ndondo ndenge aboya solo, aza grand star, ayebani ebele. So bakolandela bino na site na bino, bakolandela nanu yo, balandeli makambo nyonso. Donc balandeli yo do mpona titre bozo, parce que tosala émission, bokombo na nde eza na kati, puis ngambo na présente émission, naza na kati. Comment kotya titre? C'est pas gentil. C'est pas gentil, mais moi, je fais toujours appel, comme on fait appel, parce que na minute, moi, tonga chaque jour, moi, elongo chaque jour, numéro ma Mindondo, zanga mona communiquer binongo, parce que ezalaka bongo à travers bino, parce que so totaleli l'état, tokotitaka pouvoir ya sika. Leta bakundeka nonere te. Leta soki olonda leta mboka na biso, bakoluka bakunde nde nonere, babimisi bambongo ebele ebele ebele. Mais ntango moto aza na bongo, mbongo emonana te. Mais so moto akufi nde alekomi ya honneur, basala ye boye, basala bamonima. À contacter Mami Ndondo, moi, Tonga, moi appel pour fortifier quand même, et ça l'a bien, 0 99 99 14 880. 900, 900. Et 980 plutôt. Plus 243 99 99 14 980. Plus 243 99 99 14 980. Donc, vous voyez mon Mindoski. Donc, Nzambe. Bye.